Santo, tokosimba sumu kana matanzambe, tokotanga na mukanda maluka, to Luc. Tokotanga na Luc chapitre 1 verset 13 à 17. Bayo bayaki sima, tobandaki na mukanda mwa loyengo ya David, to pisome. Totangaki na pisome 101 à 5. Sima tolekaki na mukanda mwa mibeko to kobima, mukanda mwa Exode 20 1 à 17. Na siko tokotanga na mukanda mwa Luka to Luc 1 13 17. Soki tolongwe na mukanda mwa Luc, tokozwa mukanda mwa Esaïe. Tokotanga na Esaïe 9 1 à 2. Esaïe 9 1 à 2. Pona kosukisa matia na etudo ke na mukanda mwa Jean 15 16 à 17. Na lombango tozali kotanga siko na mukanda mwa Luc. Surtout aussi dans mon canal Luc 1 13 à 17. Kota ngezali boye na koma tata mwana pe tata molio mosanto. Mais ange lui dit, ne crains point Zacharie, car ta prière a été exaucée. Ta femme Élisabeth t'enfantera un fils. Et tu lui donneras le nom de Jean. Il sera pour toi un sujet de joie et allégresse. Et plusieurs se réjouiront de sa naissance, car il sera grand devant le Seigneur. Il ne boira ni vin, ni liqueur, énervante, et il sera rempli d'Esprit Saint dès le sein de sa mère. Il ramènera plusieurs des fils d'Israël au Seigneur, leur Dieu. Il marchera devant Dieu avec l'esprit de puissance d'Élie pour ramener le cœur des pères vers les enfants et les rebelles à sagesse des justes, afin de préparer au Seigneur un peuple bien disposé. Tolongwe na mukanda Malik, tokei na mukanda mwabiso ya mibale, totanga kitolobaki na Esaïe 9 1 à 2. Esaïe 9 1 à 2. Surtout sur Esaïe 9 1 à 2, autant que Zaliboye, n'a appelé mon centre, les peuples qui marchent dans les ténèbres voient une grande lumière. C'est ceux qui habitaient les pays de l'ombre de la mort, une lumière resplendit. Tu rends les peuples nombreux, tu lui accordes les grandes joies. Il se réjouit devant toi comme on se réjouit à la moisson, comme on pousse des cris d'allégresse au partage du butin. Pour nakosukisa na lombango tokotanga na mukanda ma Jean na Jean 15 nde tolobaki Jean 15 16 17. Ce n'est pas vous qui m'avez choisi, mais moi je vous ai choisi et je vous ai établi afin que vous alliez et que vous portez du fruit et que votre fruit demeure, afin que ce que vous demanderez au Père et en mon nom, il vous le donne. Ce que je vous commande, c'est vous aimer les uns et les autres. Tobondela. Na komona tata mwana pe tata molio mosantu
Nzambe papa kisolokele, nzambe papa de alunga, nzambe papa de ngela kuntima, papa simo kimbango kyangani, papa molimo santi nzambe tusuko benga nteleleko oyo ya kolesa bana na yo mbuma ya malamu oyo utakaki na yo. Papa ngai azali nani oyo na kopesa bango na servir bango biliango ya malamu azali mutu mabe na salaka na yo kaka na lobaka oyo sesepesaka yo te nzambe na singi na bolimbisi kasi papa nzela azali kotambola ngo ya zamba yango ezali ya munene ya na banzube kasi papa lata ngai kotika ngai moko te na kino koservi bana biloka kolia na salite to na kosoto na ngai yaka lobela kati na ngai pita mwana na ngai longo kokota na kokota tina kobima papa yo ezala na ngai kimia ne bandeli ya mate ya tino suka na koma tata mwana peli zo sengela maso amen na koma na tata mwana pe tata molio mosantu tutangaki na mokanda mwaloyebo ya David to pisome kuna na pisome 100 toyebaki malamu ndenge balobeki na tuna mokanda ma pisome kuna tata nzambe ezali loyembo oyo bana Israël bayembaki tokende pena na ba détail te parce que tozali susu na ngonga te c'est déjà 15h kasi kuna loyembo wana eyembamaki boye poussez vers l'Éternel des cris de joie vous tous habitants de la terre servez l'Éternel avec joie venez avec allégresse à sa présence sachez que l'Éternel est Dieu c'est lui qui vous a fait et vous lui appartenons. Nous sommes son peuple et les troupeaux de son pâturage. Entrez dans ses portes avec des louanges, dans ses parvis avec des cantiques, célébrez-le. Bénissez son nom, car l'Éternel est bon. Sa bonté dure toujours et sa fidélité de génération en génération. Na loyembo oyo ya tata Nzambe azali koloba na biso likambo na tali ya kokumisa ye lelo so totali malamu ezali mokolo mayenga episali tata Nzambe ta lokumu ye atonisama lokumu alingaka epai lokumu ezali esika ye azalaka alinga batia ene esika na ye yango biso bana na ye lelo tosali ye alobi ke ntango bozali koya esika na ngai boyaka maboko pamba te ndenge toyokaki na libondele alobi ntango bozali na elongo na esanga boyembela ngai bokumisa ngai pamba te wana ezali bilia na ngai soki bino boboyi kokumisa ngai tomonaka banzete ekusa tata Nzambe na ntongo toyokaka bandeke babetaka loyembo na bango bakumisa tata Nzambe toyokaka basoso balamusaka biso ya kokoriko bazali kokumisa mokeli boni yo mokolo mayenga oleki obongisa ta maboko ya pamba oyo baningi watata tinsani obetela tata Nzambe maboko mpo tata Nzambe asepela na ndako toye na ndako na Nzambe yo wana balini kodéranger ozali koloba oyo esengeli te to kokanisa oyo esengeli te mais tata Nzambe azali na posa makambo wana te ye azali na posa nde tokumisa ye epuis tosanjola ye na tour ya kokumisa na kosanjola na nsima na yango ntango azali kokanisaka likambo ya kokumisa tata Nzambe na kosanjola ye yebaka tata Nzambe akotika yo te na mpasi ya likambo oyo ozali nango bandi koyemba ezali kobondela mbala mibale kasi yo na ntango ya koyemba to ya kokumisa tata Nzambe yo te moment ya distraction yo te moment ya kotala telefone yo te moment ya kotala makelele ya kokanisa makambo oyo ezali libanda to ezali na kati ya batala Nzambe te esengeli na biso te bana mpasi mobimbango totiaka eloko na esika na yango ntango tokomi mokolo ya samedi yebaka mokolo masamedi tala Nzambe asalaki yo ntango asalaki yo Nzambe atutaki tolo amonaki nyonso tu asalaki lendi ya samedi ntango asali yo motu samedi atuti to alobi keno nyonso asali ezalaki malamu esengeli na mokolo mayenga na pema yango apesaki yango yo mpo toyokumisa ye yango alobi na biso to tokota ndako na Nzambe ye alingaka toyembele tokumisa ye azali bolamu bolamu ne umelaka ezali na limiti te bolamu eloko ezaka na limiti te apesaka mpe bolamu wana na oyo bazali kosalela na solo ye azali na limiti te na bolingo kati na biso bato biso mpe tolanda lolenge ye alingi biso ye lokola te limiti te na kolinga biso totia mpe limiti te na kolinga ye mpo na kokumisa ye mpe na kosalela ye mpe kosanjola ye na mokanda ya loyembo toleki toke na mokanda na mibeko na mokanda na mibeko ntango nyonso tu toyokaka mibeko na mibeko
pour l'exode du 20, c'est les gens d'abord brevet, même si on a un diplôme, on va battre. Tant que vous avez l'exode du 21 17, il n'y a pas de arrestation. Tant que papa monté à même Kolimbola, quand on a Awawa, n'a la commission de ces Yaki, on va battre, ça c'est un licence, ça c'est un diplôme, ça c'est un doctorat. Kasi, il y a un truc qui est un autre tout nana. N'aïe à l'aïko répéter tout au Kangamon station, le retour dit que le corbeau et les renards, l'école primaire. Ah, tu as vu qu'au Kangamon de Mwana, est-ce que l'homme qui se bat tout n'inga va misser n'ayamo dans les bosses de Kolomasuka, il y a ça missélo. Bateli n'ayamo wana na kobima gagnant, na kobima molongi, na oyo na ko kaba comme exode 20, na zilo mo diplôme, na ko sala molongi. Tout ça, le corps va perroqueter. Tant que lui, maman aïe, il est maman aïe. Tout ça, la monter. Tout ça, la bateau. Naboligo baye. On a télébino. Papa, si comme on ne pas une beko ezali, ezangi, ceux qui me beko ezangi si kawana, ma capuche dans la désordre. C'est une beko. Si la l'école me beko ezali, bah je vais tchaka me beko. Yango ba kitsa une beko awa. Kasi biso de comme ça on les arrestations. L'arrestation en mode tué, est-ce que ils allaient dans ce pays à solo? Ce qui les hommes commencent à y est, balobi na yo que non, papa, maman, yembe la solo n'était pas oh yemba gata ou non surtout ya exode fait oh yo kanga na mtu na yo, oh yo pe wala yo sale la kango, papa qui solo kele, azali koloba yo ne sikano sale la kango, tu le fais que pourquoi le 17 mars ah papa tu as un moment toujours la fête les tu allais célébrer pour que soit les 22 oyo papa fumalonga botamaki parce que tu as le 17 et les kaki papa qui se loquele a maté la kitine ya nkembo ya mati pour na kotala bisa le baki a ko même azoko c'est na fimbo ebende fimbo wana ebende ba beta na fimbo ebende yo na nzoto o tuzali na yango o za kombe de fimbo o ko buka na partout o se kozana bomoi balobi bako bamba biso mabanga biso bana oyo toli koyoka mibeko tangu nyonso tu na ngoma msuba kozwaka eloko moko parce que moi moko babika na exode 21 atangi besili balimboli wana kasi yo balobi nyonso tu exode mobimba les 10 commandements nyonso bapesi na yo pozwa moyen ya kotala kalimi kota kolula kota kindumba kota kombo kota kofinga kota kochola kota koyinana to koto ya kotonga surtout koto toza makasi koyina na kotonga kofinga toza makasi tata mama to mitala to komi pembeni to su musikate le 6 avril les a lobby dans une semaine au moins une semaine ga moko tozo kota le 6 avril o bonne dans nini papa mfumalo passe mo bakanga ngani avec mo to senga likambo yo ko senga nini. Mais tandis que aux gens ne l'ont pas de la PMB dans la salité, aux autres ressemblent là au monté, tout ça vote sur chocolat. Tata maman, tout ça bien mal sur la PMB tout chocolat. Et là-bas la PMB les alliés monté manayo, chocolat monté manayo et pas il y a au monde ko kwela. Sauter pas Joana. To les kina mukana mambeko. To kei kuna na mukanda oyo to tamaki na mukanda maluka. Na mukanda malika na lobi malamu tozana tango ya kobota ma ya papa Fumalongo yango mona ike na tangi na kobota ma ya boyi ya nkolo Yesu pamba kesu to lobi to luka oyo kobota ma papa Fumalongo to mona kesate me to tanga pisho na mkanda oyo pona ola sa kobota ma ya papa na biso tanga pisho na mkanda oyo plus ba mbota ma na mkolo wana balobaki na Zakari ke akobota ma ye akoinonse ko ya nkolo Yesu kasi ye mwana wana akomela masanga molango ate papa tatema na atonda na ngoya bolimo santu ko Yesu akobota ma kobenga Emmanuel ya solo Emmanuel abotamaki le 22 mars Emmanuel abotamaki papa Fumalongo papa Dangenda Kutima kobotama ya mwana na ndako nyonso soki aboti ba mama so azali awa bayebi kamani ke zalaka soki au azalaki na mukumba soki mama sana mukumba ko na mukolo wana na pati tu na maternité
maman sous papa la même chose papa na ko ta sous te yeku tu kuna fandi boya ya se parce que mona passe bebe baluba ke belé kasi tangele ga mikolo muke abosa ya 10 na kosa ke et na bota na malelo pour tika bota na zana gêne donc il a dit que ce qui moi na bota mi ezala ke sengo to mona ba msusu basala ka bengisi ba tu invité parce que mama ko ba ko sala pour se pela moi na aye papa Fumalongo aye biso na mokili papa Fumalongo aye biso na mokili Yé atiaki biso ebele alobi na biso ebele à partir ya yé te koyebake il faut que ça la misala papa Fuma papa Kurutu ayaki na mibeko papa ya lumana aye na bolingo yé molimo santu ayaki na misala ayiko so misala to iba discours na nyo surtout o papa Fumalongo alobaki na biso abi atako finginga kasi na nzela wana bokuta ngali ngenda nzela zali biso centre d'accueil na porte ya entrée eza musika mais so ndawo kota tuni biso bokomoni to komona ye papa te ye nani oya butamaki ayile so nyonso ayile so bomengo kati na yo tata mama ki bangiste ozala bomengo zaki eloko moko te so tozali kozanga ti lelo tozali nanu mbindo mbindo wana so lokoli mbindo tokozwa nyonso tu oya bomusili biso ayili biso nyonso tu kati na mokili oyo kosepesa so biso bakimangiste bana na ye ata kofingama ata kocholama kasi ye ayelaki biso yango ye abotamaki kati na biso ye azali kati na biso sanza oyo nyonso ezali sanza ya bénédiction to ya mapamboli yama ekomema so ti tokende le 6 avril toyeli koka préparation ya 6 avril na sanza oyo toyali nango ya mars kasi tatika basombi ba couche basombi nyonso tu mwana poza lesengo mbetu même ya sika bamusu bazala nesika na kolala ya sika ozali kobongisa bongo oui kasi mutema mpona koyamba mwana wana na ndenge ya solo ozali na yango toyebi malamu papa si memba bale kosalisa na mboka nkamba asalisaka mwana mo abeyaka nzuzi me mwana nakufaka lisusu pourquoi po mabonde ezalaka mibale na kati na famille wana mwana nazongaka kasi yo na mutema na yo ozali na mabonde elikaka moko ozali kolanda mutu moko tozali na mutu mibale papa Fumalongo alobaki na biso totika ba mauvais emballage tata mama mituna ozali na mauvais emballage totika na kisi azate oza muyibi azate oza ndoki azate oza musongisongi azate oza mundekobo azate tozali ebele kasi toyebaka tokoka kotika biloko wana ezali na etomba moko te ekomema biso na pasi musala oyo papa Fumalongo akosala na mokili tokozula ngo mbanu te tokozula ngo bénéfice te bénéfice na ezali soki totiki biloko wana surtout mauvais emballage batatala ba mama ozala na bouton magique o bouton olataka awa bouton lamba na yo eza ya mabien te biki na yo kitambala na yo écharpe na yo totika ezali ya biso te oyo ya biso ezali bolingo mbeko mpe misala na nini bazangi makambo mibale kati ya motema mwana ngo ngana bamesa su mwana ngo te esa kufaka nyamesa lisusu mwana nazongaki siko azaki motema mibale tata azaki na posa mama aboyi tukoso yo tata mama ozana mitema boni pour se la passe no limba olonga moko to mibale ya satana to ya nzambe pour nzela moko lelo ya botami ayeli yo bomengo ayeli yo bomengo to longona boumbu na boye na ye ba polode ba kutia na ligne ye nani mutu wala bakuta na likolo mena na mokoto zala mokoto mena 88 ba polo ba mati ba kute kuna ye nani ye nzambe alobi to longola ba mauvais emballage ye abotami to longola caractère mabe to linga ko to longola ko finga ko chola ko tonga ko inana to longola kati na biso mbate lobi ezali ko zela biso tata mama le sisa otubeli olongoli mbindo na yo ozara nango ozanango to ozanango okota nango tikuna tozali loko moko zali koloba ezali kozela biso alobi ke tokomi na tango oyo tokozwa 3 quarts na biso Jacob na Esau
Tu comme la table sur biso ngana to sepela. Yo ponining. Ozwa oyo baboto la kayo ozwa go to ozwa la kana ozwa no opinion oyo okendaka na yango. To le kitaka mama to kena mkanda ya mibale na mkanda mwa ya Isaïe. Tu ko noko ba mula to kotanga salite. Pour na Isaïe. Tu kotanga suna mkanda mwa Isaïe. Isaïe 9. Le peuple qui marche dans les ténèbres voit une grande lumière sur ceux qui habitent le pays de l'ombre de la mort. Une lumière répandue, tirant le peuple nombreux, tu lui accordes de grandes joies. Il se réjouit devant toi comme on se réjouit à la moisson, comme on pousse des cris d'allégresse, on partage des butins. Ah ouais, ça dit que tu as toujours à l'église. Biso tu ba bungi tu ali ba tu ali na mbindo kasi esengo yela kibiso esengo yela kibiso ya moto développer kaka na mukanda ya malike esengo yela kibiso papa te motama ya moto yaki ayela tu esengo tu zala ki ba tuté baba biso maka kasi motama na ye yaki na différence ya tozo ngabatu na likolo asala ki ngai na yo batali boso batu mwindu kasi tokomi ba makaku tokomi ki ba indigent ba tuka ya kosenga metili tu zalika kosenga tusikina kosenga te kasi ya lui ayela ki biso senga itu éclairage ya mo yo mondimi otie yango wapi otie yango na se ya mesa to otie yango likolo ya mesa ko pesa éclairage ndako mobimba tangu yo bimaka tangu yo tambulaka tangu yo oloyebi kino na kolata bilata na kutambula malamu te na wana na pantalo ba yibiki na panteza malamu te be wana pantalo kutulu yo papa wale pike pantalo kanga nzoto te fota pantalo kali papa fumalo azali kolata yo wana te patika kanga nzoto et décision to mubimba papa be mama bato zali komona lumière wana oyo balobi na yo ke yo o pata lumière mukili mubimba ne la te lina biso to kosaka ke malili toi parce que maman Fumalongo le papa Simon qui va faire voyage à l'hiver est-ce que maman Fumalongo a des choses de la terre à ça une semaine papa Fumalongo soka yé à papa Simon qui va ngani a des choses de la terre a taka ni hata wakaka manto kwa bata ntoto yé wana pe musumula na ile kwa manto ikuta tobla le toyi mina soni etikala nde mwana balobi ozala lumière wana okena mokili mobimba yo boni soka nga lumière okosambisama toleki na mukanda masuka na mukanda Jean. Na Jean 15, 16 à 17. Tubandeli kotanga. Ce n'est pas vous qui m'avez choisi, mais moi je vous ai choisi et je vous ai établi afin que vous alliez et que vous profitiez vous portiez du fruit et que votre fruit demeure, afin que ce que vous demanderez au Père en mon nom, il vous donne. Ce que je vous commande, c'est de vous aimer les uns et les autres. Papa Simon Kimbangu, papa Fumalongo, ndenga bota mokolo malelo. Abina biso te mtopona ye, mais ye ndapona biso. Ye mtapona biso. Ndenga malelo baki. Ah ouais, le biso to pona ki yete me yenda pona ki biso po to sala o ya kolinga to sa mbuma moko to bota mbuma et la grève de quoi ya bakinyo surtout papa Fumalongo tana yaki biso to yibekite papa Fumalongo ya ba ngomisa biso to yibekite ba ngomba ya ko bazaki ba jambe bazaki ba na bandela mukili mais ba yeba ke yo okoya aibe ke yo oporter comme tel aibe ke yo okoye États-Unis aibe ke yo okobota aibe ke yo okosala boye aiba ki yango kasi apesi yo eloko moko oyo il faut osala ya komema kombo na ye liboso kotombola kombo na ye esika na yango ekosala mpona totombola kombo ya pasi moki mbanga kotuna mazali koyanga na yo ofana meme na muninga na yo oyoka sokolo yesu ko pasi moki mbanga po kotuna yesu mimi mwana kina to ai naida prophète ko la nzambe ozokoka soni
effort oyo asalaki na mokili na ntango wana tata kisolokela zwi asali yo na mabele, asali mabele, asali yo mutu. Papa mfuma longo, papa jalunga na ye ate makila na ye. Ye tata Molimo Santo ayaki molimo na ye na pema oyo ezali kopemela. Lelo boni yo li kosalela ete muma wana oyo alobi ekota muma yo li kokota mbuma te. Pamba te okangami kaka na makanisi ya mabe, bisaleli ya mabe. Na bisaleli ya mabe. Tata mama nazongi lisuko tuno megelela biso. Totika ba oyo ezali ya biso te, tota oyo ezali ya biso. Totubela, tolobola mbino tozali na yango. Pamba te après le 6 avril makambo ezali koya. Makambo ezali koya. Soki kaka tozala boye, tozala bata kofinga kotonga kochola, kozana mibeko, kozana bolingo, tata mama. Au moins plus se pela mwana anate. Ndenge peut-être nzambe a séparation de toziko, toziko bota mwana eloko na mbuma te. Toziko karamatisi mabe, ele to sala malamu, poto tona na nguya Molimo Santo, pa na biso yali ko sala mabende, koloba mabe, kotonga, koyinana. Eza na importance te. Na tango oyo ezali tango ya kozala pisi na bolingo pe kosala misala Nzambe me koyinana te, kotonga te, kofinga na te. Pamba te kotuna me koyela biso lobi pona ke totuna mate bata mama tobotisa tata mbuma oyo alobi yende ndasalaki biso tozali oyo ya ye biso ponaki ye te me yenda ponaki biso poto kumisa ye. Yo koya okofana ndaku dimanche osali oyo zlingi okobima awa obalobi awa otika mona porte to oyo lekaki lobi yango ila lelo te oyo lelo akotika za la lobi to ebiti lobi na tongo tokotana ekotana la biso oyo sima lobi soki yo lobi kaka na kosala kana za lobi oliko tika oyo za kite lobi na soki na ngo lelo ki tamba bendi yo okopesa réponse ni pa Nzambe to te matobondela. Tobondela. Na komba tata mon appétit Molimo Santo. Notre Père qui est au ciel, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite, c'était comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre paix quotidienne, pardonne nos offenses, comme nous pardonnons cette offense, ne nous pas de tentation, mais délivre-nous du mal, car ça doit partir à tous les siècles, la reine, la puissance et la gloire, pour les siècles des siècles, au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit. Amen. J'ai la yo mo de mondimi yeba kotunama eshali kojela yo mosala oyo bapesi yo osalela na solo mondimi yeba kotunama eshali kojela yo mosala oyo bapesi yo osalela na solo toyebi ngonga te ekoya kondo mosala solo tomibongisa koya yankolo mondimi yeba kotunama eshali kojela yo toyebi ngonga te ekoya kondo mosala solo tomibongisa koya yankolo mondimi yeba kotunama eshali kojela yo.